Capage TV. Capage TV. Loi moko dépirement démoniaque ya kindoki et sangani na maboko bato. Vraiment. Poison moko spirituel. Onga na tali na moni na miso molimo. Jalousie déjà soki muto aza pembe na osa elo jalousie na ndenge mabe akoida ya koboma. Oui. Elo ozomona ndeko o auti kotika biso. Père son âme. Kotala boye tant qu'un homme de Dieu. Vous voyez que eza talent moko totika biso. Si si. Ndeko akei manque à protection, manque à prière. OK. Mais en réalité, azaki des toiles ya comédie. Ya ko mataper lobby comme ngé ben sous ma casse. Mais kokufa boye. Eza liwa moko. Dazo kufa bazo mona bo. Eza liwa moko flou na maboko bato. Il faut redémarrer Congo dans tous les domaines. Thérapeutique. Effectivement, batonle musu ba langage ba pono saka. Ben oui. Ba baraté eza ne pas. Il y a ma casse si. Il faut redémarrer Congo. Batu nyoso do mona ba vandi vana ba balabala ba ozana misala. Na moni ser moko na kati avion to vana bango nini na mobali na ye. Na likolo kuna pe likolo. Bazo lia na mbanga. Oh, obi ke na teki ba na bi ma sœur, même tala no esiko to yo mona mutuka. O mona village. Ni likolo a vraiment obanga nzambe te. C'est ça. Ba na mboka na biso to na zongi na ko comprendre certaines personnes ba koma ba pasteur pour na passe ya Congo. Ebele na biso. Obi pourquoi? 5 serviteurs de Dieu ba komelinga na messager évangéliste ko zonga tetika la kuna. Sous le haut patronage de son excellence Madame Antoinette Kipulu Kabenga, ministre nationale de la formation professionnelle, avec l'appui du ministère de la Jeunesse et du Conseil national de la Jeunesse, l'Institut professionnel de gastronomie d'Afrique, IPGA, organise une spéciale collation de grade de la 20e, 21e et 22e promotion avec prestation de serment de gastronomes de 2e ordre couplé à une journée dînatoire de la gastronomie congolaise et des cuisines d'ailleurs. C'est 27 août à l'esplanade du Musée national de la République démocratique du Congo. Journée dînatoire avec représentation 11 grandes anciennes provinces de la République démocratique du Congo. Participation frais $20 américains pour manger jusqu'à fatiguer de 15h jusqu'à l'aube. Journée dînatoire, événement à guichet fermé, point de vente billets, salon Atia R sur Itagamouchi 24, maison d'habillement Valpadi sur Rond-Point Super Lemba, fast food chez Maître Tomate sur Mouchi, restaurant Catalogue Plus sur Avenue de l'Enseignement, chez Nana Bodoga, Clinique Mode, Mami Silou, Binza Pigeon, Avenue Mangengenge sur 24, Kermesse Le Millennium, stand numéro 49, commune de la Gombe. Pour tout contact 89 83 18 413 081 61 40 654. IPGA pour une conservation des hommes grâce à une meilleure nourriture. IPGA, mais à la conservation des hommes au moyen de la meilleure nourriture possible. IPGA, l'information pour la paix et l'autonomisation durable. C'est moi, Kofi Olomide. Je vous le dis avec cœur. Si vous voulez aller de Bruxelles à Paris, de Paris à Bruxelles, aujourd'hui, il y a un moyen que vous devez soutenir. Et un moyen que moi je vous recommande, ça s'appelle Neo Tam Tam. C'est fait de main de maître par un Congolais digne de ce nom. Moi j'ai fait l'expérience. Et je peux vous dire que l'expérience a été concluante. Donc désormais et dorénavant, pour vos déplacements, si vous voulez faire venir quelqu'un de Paris à Bruxelles, Neo Tam Tam. Déjà, c'est notre devoir dans la diaspora de soutenir les initiatives des compatriotes. C'est comme ça que notre pays retrouvera sa dignité, sa force et sa percussion. Quand tu es belle, tu voyages avec Neo Tam Tam Voyage. Vous m'avez toujours cru, je sais que vous me croyez. Oesa 12T, Oesa 13. Neo Tam Tam Ndé. Paris, Bruxelles, Bruxelles, Paris. Que Dieu vous éclaire et reste focus sur vous. Double King, le maître de double demeure. Boss Yamoka.
Jacques Pemba Belade Inoel Ngoya Charisme Elodie Charisme Boutique Aloha Nathalie Bouba. Vous êtes à Kinshasa à la recherche d'un cadre au confort moderne pour vos séjours? Une gamme des meilleurs services pour votre entière satisfaction vous attend chez Ozanas House. Son salon VIP vous offre un espace de travail, de détente et de restauration relaxant, climatisé, et ouvrant sur un balcon qui vous offre une très belle vue. Et d'une cuisine entièrement équipée. Sublimez votre séjour chez Ozanas House. Avec nos chambres confortables, lumineuses, élégantes, donnant accès à une salle de bain bien équipée, contactez-nous au +243 99 24 46 090 ou encore au +61 420 513 456. Situé à Kinshasa au numéro 5 bar A du quartier Malandi 1 dans la commune de Matete, référence à Revodacom, un accueil exceptionnel chez Ozanas House. Papa, Oredezo yango. Est-ce que biloko yango c'est yaki? Koko te les awad. Mbote na biso? Mbote? Mama kapash. Yo posa. Ah na Oredezo. Na conteneur. Na conteneur makaro ya chantier. Ba ebisinga sérieux za makasi hein. Ezapi na agence ya mbongo. Soko tindeli mutu mbongo pona kozwa yango eza facile. Kobosa na te Oredezo ezapi na flat hotel. Bino batu bovanda kalibana mboka polala na ba condition ya kitoko. Notre restaurant vous propose une exquise cuisine qui fait le bonheur de gourmands. C'est aussi une boutique de vêtements sur mesure au prix du prêt-à-porter. Livraison à domicile. Nandak na yo. Baye kotike la yo. Bino moko boyoki. Soki monique na famille bozalaka na bata mabe biloko ebunga pamba pamba. Hein? Awa livraison à domicile ezali. Bakozwa bake kotike la yo tina porte ndako. Oredezo soki oyaka te Kongo ngake kufa. Nous disposons également d'un service de sécurité pour toutes vos manifestations et un service de location de véhicules. Ozana poto pona kotinda biloko tela ba adresse yango wana na ba numéro de téléphone contactez Oredezo okozwa biloko na yo nengo tindi. Retrouvez-nous à Kinshasa au numéro A8 de l'avenue d'Ibaya, quartier Matongé dans la commune de Kalamou, derrière la maison de la Bible, et au numéro 44 de l'avenue Baoumbu dans la commune de Matete. En Angola, martyr de Kifuangondo vers l'aéroport international de l'Angola. En France, 47 chemin de Petite Fontaine, 91 180 Brittany-sur-Orge. Maman Kapache, Oredezo, frappe na le, frappe na retour. Ebise bino ya sika yango eye agence na bino ya kitoko Royal Travel Agency bokoza la décité pour na kozwa biso eza na mona facilité Facebook na biso eza pekaka Royal Travel Agency directement au beti et puis email na biso eza directement Royal Travel Agency 0d@gmail.com. Wana soko contacter agence na biso bokoza la décité et puis offre bino ba mboka ya kitoko o bolingaka
vraiment les voyages à votre portée. Nous avons notre Libino, Chypre, Turquie, Roumanie, Biélorussie et Canada. Agence de Bisso et en assurance, il y a Kitoko. Bah, on va solo la Kitoko, bah, on a Makambo, il y a Kitoko. Vous venez et belé, boya et belé. Selon, il y a Paka, na Paka, Paka, na Paka. Ce que les Koumamouate, Tigna, Balobawana, agence na Bisso et Kitoko Makas, Royal Travel Agency. Pour nous contacter Bisso, adresse na Bisso, c'est facile, lié et ça qui non. L'agence pour mon abisso directement na boulevard du 30 juin, référence Equity Bank BCDC. Donc contactez Bisso na numéro na Bisso il y a agence et c'est 081 60 24 373 directement aux Bisso contact y a on a bandeli pe on va afficher contactez agence Royal Travel Agency beaucoup à la décité et puis pour la surprise il y a que c'est Sabino là-bas on y sont étudiants au Maniba Tanga na Chypre to solder to bois qui a pour bois et c'est ma réunion sur au cause à la décité agence Travel Agency Kitoko ndengwana diki bana ya Canada bakoyamba bino kitoko bomondi batune bazo voyager direct bakomi na mboka poto na mindele Biélorussie bokosala wana bokoseple et puis na kati ya Canada Turquie, Chypre, toi offre bino chiffre na prix à moins cher, na $1,650 aussi si ma camion nyonso. Capage Télévision, merci en tout cas na onyo solandara biso, to salara musala pour musalande les kamalu bana belé, merci na onyo solandara biso partout, bozana page, bozana Instagram na biso Capage TV, naza Capage TV na Instagram, Capage TV na Facebook, na TikTok, kaka yango obunga ngate, chaîne nanga pe kaka logo ka romona na chaîne nanga. Merci na ba onyo solandara Rabiso, tozana basali na nzambe oyo à chaque fois na isa rabino tolinga mingi kozana na présence ya yemoko o apesa rabiso souffle de vie que l'aime sous kozala ba place o monique l'aime sous ko futa ote yango na linga na chaque semaine en tout cas mosali na nzambe aya alendisa poto yeba nini oyo pe ndenge nini ya kotambola distraction za makasi barbito komi na tango ya suka tozomona ba mort subite tozomona ne batu bazokende bolingo ezo sila na mitema ya batu to éviter pona nini en tout cas lelo toko sola na Michel Kuchu évangéliste na biso o atambola par-ci par-là pona ko panza sango ya nzambe auti Afrique du Sud azala kite to koyeba Michel azala kinini kuna et puis azongeli biso awa nzambe azwa lokumu papa. Merci pour nous battelio. Merci pour avion wana eza ntsakate talaka eloko bat ba kitarate areza la raté donc matiti kino okikita Mama Senza. Nzamba makina Addis Abeba. Nzamba matisi avion. Kitoko makasi. Conseil la Nzambe zelengi. Makasi. Tolongwe ki Addis Abeba. Na moni aéroport Addis Abeba na ngina bela. Okrake. Obunga. Non. Nga bunga kana ozonga. Nga pe na bunga. To kitibo na mema mina luyengi. Mais to pambola Nzambe faut to sambela po Congo o ife bunga. Aéroport na biso bilange longwa. Tarasko misu o emoni kuna na misu ezomona. Ta misu comme des rouges le la poussière. Vraiment. Donc Nathalie aéroport Baninga au Taliba avion Air Ethiopia la taba 500 la piste. Oko craqué. Mais en tout cas les là qui mini c'est là pour la première fois to banga Nzambe na bimi Congo pour l'évangile. OK. Addis Abeba. OK, yo za okapi. Ngai. Évangéliste okapi osuka kana matete. Na jili kuna na kingabwa. Nzamba tali fidélité. Oui. Abi fidélité. Nazo mérité. Avion ba futelinga billet ofele, visa bimi. Ouais. Aller retour na komi na Johannesburg, ba logenga na hôtel City Lodge. Ezalo ko ba suluta na Kinshasa. Maman na ebisio ko saela Nzambe na bosolo ezelengi. Oui. Kolia komela batu nyonso ba oya Capage Télévision balanda na Jubek ba yaki ba benge vancho ko za kuna na zape na blende na ebisio na nzimaki ki otala maka kuna blende batu ba yaki na bondel pona batu na pamboli vraiment couple René na maman Lili ba o ba yambaki nga ba mettre nga na position moko idéale ya René na maman Lili vraiment. Et puis na souka na yango tant ce jour ici Nzamba limusi mwana bango kiste na prière et disparaître. OK. Ndetolo baboy ba témoin nga bazali a na kintong na komi mama bengi alobi mwana na muki lelo kiste limwe.
le lendemain on a commis Kinshasa. Amen. Ezaki mission évangélique côté et puis qu'on a la bande ko basé un problème dans Johannesburg ko kende ezaki malamu kozonga pe ezaki malamu malgré avion ba secousse les mots Guy. Oh kokate. Tomati Nathalie ko na sa binzambi. Na rokita. De rokita kaka. Kuna pono ozomona monena nzambe makasa bin. Wana komi double prophète, double évangéliste. Double saint. Awa, so y problème. To bimela. Suki ka wana. Avion suki sa muteba. Ko sara la te. Na moni ser moko na kati avion to va na bango nini na mobali na ye. Na likolo kuna pe likolo. Bazolia na mbanga. Obi ke na te ki bango na bi ma sœur. Même tala no esiko to yo mona mutuka. O mona village. Mais likolo a vraiment obanga nzambe te. C'est ça. Chers frères et sœurs dans les Seigneurs, l'église Source de Vie, extension de la Borne à Liège, organise un mois de marathon de prière. Nous dédions ce mois de septembre, mois de la moisson, et nous voulons moissonner tout ce que nous avons pu s'aimer jusque-là. Vous savez, il y aura beaucoup d'activités que nous allons faire, notamment à l'Agapé vers la fin, mais il y aura également beaucoup de serviteurs de Dieu qui vont défiler. Nous vous invitons à nous rejoindre, vous qui êtes à Liège ou dans les environs ou dans toute la Belgique, partout où vous vous trouvez, même en France, dans l'Europe, nous vous invitons à nous rejoindre pendant tout ce mois de septembre dans ce marathon de prières, mois de septembre que nous bâtissons comme le mois de la moisson. Jeudi et vendredi de 19h à 20h30 et les dimanches de 16h à 18h. Où vous pouvez nous trouver, nous sommes sur la rue Herman Relo à 4020 Liège à Mercœur. Nous ne sommes pas très loin du pont d'Amercœur. Donc dès que vous arrivez au pont d'Amercœur, vous trouvez, si vous avez votre GPS, vous pouvez facilement trouver cette adresse ou tout simplement vous repérez l'arrêt de bus 17. C'est juste à côté du pont d'Amercœur et la rue Herman Relo est juste derrière cet arrêt du bus 17. Nous vous attendons, nous allons rencontrer les Seigneurs avec vous ensemble. Le Seigneur vous bénira, le Seigneur nous fera à nous tous du bien. Le mois de septembre, c'est le mois de la moisson et nous allons célébrer ce mois dans la ville de Liège. Que Dieu vous bénisse et nous vous attendons. Merci. Vous rêvez d'un teint uniforme et éclatant? La gamme de produits Rude Beauté vous offre un soin complet pour teint d'ébène et pour teint clair. De la lotion à la vaseline pour lèvres, sans oublier les savons et les sérums pour acné. Sa gamme de produits variés élimine les taches et imperfections de votre peau tout en la gardant éclatante et uniforme. Rude Beauté a eu les sous Cynthia Kapash Autiko Sukola apakola la gamme de beauté et Rude Beauté. Bato nyos balingi tena bango ezala kaka lokola mwindu yangoro yango gamme oyo ata bébé ya pakola olingi tena yo ekitate e matate ozaloka mwindu kitoko e o éclaircir poto na yo oye a gamme oyo mafuta na biso yango nde mikolo na to pakola oyo eza na base ya papaye savon na biso eza na base ya papaye mafuta na biso pe kitoko ba o balingaka monoko na bango koma na kwa mwa rose bokomi kosisa te biso na mpona kobebisa monoko te Rude ya beauté ayebi biso oyo acné sérum oyo eza mpona bato bazala mo elongi ekota babuto ezosakano makasi ozala poto ozala na afrique
bouton lingi olongi mafuta. Oh, solution Rit Beauté à chez biso ya mo. So au monde ke ba tâche moko esalinga ya mwindi. Rit atindeli ngai mai oyo ezali vraiment naturel. Ekopé bisayote et ko sala allergique. Donc nyonso eza naturel. Omoni ça Rit Beauté. Aosala pinda ba produit ya kitoko. Oyo batala na kati ya mafuta. Soso pas comme mafuta oyo ozwi sérum nango pour na kati. Eza na inconvénience mote oyo ata bébé au pakola. Nous avons recommandé une gamme et Rit Beauté pour vous en vraiment déçu. Au voyager, t'es place à moi, t'es place à Manili en tout cas, ma gamme et Rit Beauté et éthique en date. Donc conseiller bino, vous avez toujours fidèle à Rit, n'étinga beaucoup na posonanga bébaraté, vous savez na posonanga, les colonnes à tinga nika na Rit Beauté. Rit Beauté, ou mela. Utilisez-les dans vos soins quotidiens pour un résultat sans précédent. Fier de ma peau, fier de Rit Beauté. Aïe, na biso na te ki bango. O sala bien. Na bino ma sœur au moni ba liene ti aboita awa to mona kaka lolo. C'est ça. Poso to kitala nenga mabe to région de Sulikolo. Bango kuna mbanga. To ba sista te ki bango. Ba bino e va sala nzambe merci vraiment limbisa biso ba senga pardon c'est ça. C'est ça évangelisation ngwana. Ba bino limbisa biso nga te bo sala bongo ti. Bo awa moins de pépé. Oui, OK. Tani no sa repentance. Ah c'est ça, tani. Na tegi bango l'équipe bien na lié mais là mon na kamwe na comme na Johannesburg na sali 4 jours libumo le kanga pourquoi bilo na kelia kuna régime alimentaire échangé 4 jours fait libumo suko pour bilo sou depuis na botama na on ali ngoti yeah donc on suko na mai au moli ke ba salité vous bimi mais non il faut to sambela nzambe Congo et Maya moto lili maboko kangama en tout cas il était bien makas ba la kisinga bo pito o ba kondina biso mingi ba kena so ba soin kuna pona ni ko bongisa te bo ko hôpital wana te bo na oka ba tonga ngo awo o le bo ko tsa mbongo kuna bo ko tonga ngo awo en tout cas nzambe longola motema mabanga na ba kondina biso ba koma mitema musuni. Mais oui, na comment la réalité. Na yoka mawa. Oh, sorti mouton oh eza na komi troublé. Mais merci Seigneur Jésus-Christ. Olongol nga foursi Europe, olongol nga foursi États-Unis, na Johannesburg. Sobre en tout cas, nzamba pambola yo moto na nzambe. Mais évangélisation boza soutien de ça comment ka ngana za pasteur. Non bon, cause la pasteur moni boebi na biso na mboka na biso la plupart ba pasteur mingi ba benga mati. OK. Je vous dis la vérité. So mboko pende comme le quoi ba Johannesburg au monde nzela na journée mutazati. Batuna batu bazana misala et belé ba otika Bible. OK. Je vous dis la vérité. Pour être un pasteur, tu dois être appelé de Dieu. Ouais. Il faut appeler. Au monde battre quoi prophète Samuel na kati temple nzamba bengi. Amen. Ozo comprendre. Nzamba bengi battre quoi ba Saoul, ba komi ba Paul. Apôtre Paul a dit mobomi mais nzamba bengi. Amen. Ba na mboka na biso to na zongi na ko comprendre certaines personnes ba koma ba pasteur pour na passe ya Congo. Ebele na biso. Oui pourquoi? 5 serviteurs de Dieu ba komelinga na messager évangéliste ko zonga tetika la kuna. Sly with Rose vous offre ses meilleurs produits, les robes de soirée, chaussures, perruques et d'autres accessoires. Nous sommes disponibles partout dans le monde, 24 heures sur 24 et 7 jours sur 7. Pour plus d'infos, contactez-nous sur +614 70 68 51 65 ou sur nos pages Facebook et Instagram.
Fly with Rose. Bwakangunda. Naobi kerabi basala bongo vision limitée. Basala bongo so oza esprit totikali. Evange koyate koyo kozongate wana mbokate. Ba bisinga na tika na kuna nde na journée. Na zonga wate. Mbokate. Mbokate. Bon ngana la exi ba le compter visa 21 jours na sali 11 jours na zongi. Bien. Bon. Mboka non pourquoi RDC a plus que Johannesburg a plus que pays de l'Afrique. On appelle que kuna malgré beauté na ngo malgré nyoso moza kimende. Kimeza kuna ndo se sentir insécurité. Oui. Mboka mo ba policier bazakate banza ko binono nzela kuna zate. C'est ça. Attends kiti na njili malgré na mulunge mais na sepeli kaka. Tolinga ngo ka bongo. Na lela Congo fort. Et puis ngai na okufaka tesa ki na mona Congo comme qui chasse comme le roi Johannesburg. Ekoleka kutu. Ekoki koleka. Na minute à rotanga. Au moins soki mboko il faut to redémarrer Congo. Na zui ganga mutuana. Rotanga kombote. Il faut to redémarrer Congo dans tous les domaines. Thérapeutique. Effectivement, batala musu ba langage ba pono saka. Ben oui. Il faut to redémarrer Congo. Batu nyoso zo mona ba vandi vana ba balabala, ba odza misala. Amen. Au moins la peine journée batu quartier batu bazate, batu tout Congo est vierge, est non construit, même Kinshasa ou. Tokosana na nzambe akota la mitema bakonzi balongo la mitema libanga balongo égoïsme mbongo ya population mbongo ya ba congolais ba mettre en disposition ya ba congolais. C'est ça mboka mba faut finga po bayoka yo. Non so fingi ndo ebani non les négative élévation mon négative. C'est ça ya mabé en tant qu'un homme de Dieu réalité la moni qu'il faut Congo penser faut redémarrage. En tout cas, votre Nzambe et moi il pena que oza quitté aux zones siko. C'est ça. Papa, to moni vraiment mitema ya batu et comme pena ya ko yinama ya ko zika. To moni frère na biso oyo matondo oyo auti ko tika biso lelo ka na tongo awa azongisi molimo na ye pa kolonzambe ndenge tolubaka ozape parmi batu peut-être là mususu tala na théâtre mais à faire poison o kalunga o boy et comme pena makasi na mondial il y a théâtre na ebite kuna pena ndenge papa na biso de la foi lobaka ke ba keba on dirait ba sala ki na vraiment attention te mais lelo to comme on pena ke o lalo la muki kaka batama bokene bazosila okolo bani pona yango to fana non affaire poison. Maman c'est tant qu'un homme de Dieu faut koyeba na domaine ya artistique na ba théâtre ba comédien mingi bazana besoin ya visibilité. OK. Vous comprendre ba besoin de visibilité parmi bango ba opéra ba na tana wana ki comédie bazali. Mais pas si peu moezanini la plupart na bango basangi so yakisi. OK. Et belé ba changer nature ba komi ba PD musu ba ko ba désibien. À cause de la visibilité ba yebana ba monana vie appréciée. Or ko sala musala na comédie eza synonyme te ka po yebana faut simbakisi. C'est ça. Est-ce que nzamba za na capacité ya kotombola mutu? Vraiment. Et loko la mituna. Mais na kati ya monde wana bazana jalousie makasi. Autant au monde à Moutaza, jaloux, c'est la sorcellerie. Pure. Jalousie déjà, sur nous Moutaza, Pembe, jalousie, la Nenga Mabe, à Koïda Koboma. Oui. Aux hommes. Donc, le lot, aux hommes, ndeko, oh, outi, kotika biso. Père son âme. Quand t'as la boye, tant qu'un homme de Dieu, vous voyez que les talents, mon koïto, tika biso. Si. Muto azaki pena azaki na talent ya eloko wana et puis moment nini akufi moment oyo nzambe azolinga atombola ye vraiment oyebi okoza na eloko nzambe soko bi komi batela na prière ti soki tentation bitumbe telemi okolekana vraiment ngai na yebi bato bantera bango ba promesse nzambe. OK. Azabi la kan nzambe ba prophétiser okoza mutu munene mais à cause de manque de protection vie de prière to bitumbe telema ka mutu enseigne akufi. De quoi accueillir manque à protection, manque à prière. OK. Mais en réalité, azaki de toi il y a comédie. Il y a comme mataper un lobby comme on est sous ma casse. Mais t'as le loi qui est pour la nime à cause il y a jalousie. OK. À cause de qui mute mamabi. Na monde wana tellement balingi kisi mingi. To
tant bitumbe telemaka moyen ba kolela so pa nzambe ezaka te po bango moko bakazaka déjà reprocher vie na biso to tambusaki mabe entre temps diable comme ça bango motema libanga pour à confesser le batala tout ça qui boto mema qui bazali sur la tawana ti et la plupart bazo kufa mais pour un décollabiso ça passe na la mona une fois na mona kai une fois te mais ko mona na ba TV boy na ebie na landa pe mo ba action na mais ko kufa boy ezali wa moko bazo kufa bazo mona bo ezali wa moko flou na maboko bato Nzamba lobi mutu faut atteindre 70 ans 80 ans. Vraiment. Pourquoi pas même 120 ans. Mutu soit koufi na se aba âge wana ezaka malédiction. Premièrement ou soit liwana ezala maboko mutu ou bien etamboli na mutu ye moko. Nde e okozona ka mutu akufa avant na se na mo. Tala lelo frère. Kotala liwana ye ozomona ke ezali liwa moko purement démoniaque ya kindoki esangani na maboko bato. Vraiment. Poison moko spirituel onga na tali na moni na miso kolimo oyebi ke eza na genre ya ba poison mutakoti na ndako nganga ake ayebisi nganga po diable azo fonctionner na ba plusieurs façons il faut te démontrer misala na ngoya mabe po batu ba comprendre ba funga mamiso amen muto ake na ndako nganga ayebisi na nganga bwakelanga muto wana poison ya molimo ezala be fendeni ezala be fait lokola poison penda physique mais yango siko différence ezali so ba opesa kisi ya poison physique moyen muto abike ezate po yango eza ya molimo OK poison molimo ezali banganga bakomi obwakela bato ngo ne ba pesa ba sida molimo merci nzamba pambola yo poison molimo pe ekoti na action mukolo OK mbaso molimo ezali donc sikoyo action ya poison molimo nde komi kotambola mukolo yawo muto kasi muto akufi na sida te poison molimo ezolia bino boko traiter nzoto mais malade eza ya molimo tant que esprit wana ya poison evandi na nzoto esprit wana po ebima po muto abike faut prière amen kobondela nanu mpo na mutu na kombo ya Jésus-Christ yo démon ya poison bima esprit soki bimi nde kisese nini etosi OK ya mibale ndenge nazomona na liwa ndeko na biso po akomaki isolé bato bakosunge bazate bato akoki kotiela motema bazaki te o bakoki koya kosunge me bapusanaki mpenza te la personne a comme star na minute ta nga akei voilà bayaki te mais yoka kuna kamo ife pa na saki interview akakufa eza makamoko spirituel nazotalisa yo ndeko wana koki kozanga bato bapusa pembeni na ye te mais eza na force ya kindoki au diable chaka endurcir mitema bato bapusana pembeni na yo te basunga yo te ça existe kaka le monde des ténèbres pourquoi mutu aime un certain moment soki aza na bitumba mingi bato bakimi bato bakiminga nayeki pembe bato bapusananga ezaka force moko babwakelaka mutu mokuya na ndenge bakotindelo meme solo spirituellement mutu tongo ya pembeni na yo loko eza biloko ya molimo moyen mutu apusa pembeni no eza te babenga yango esprit ya rejet babwakelo force ya rejet donc moyen mutu apusa pembeni na yo eza te ce sont des choses oyo ezosalema fonctionnement actuel oyo diable atiango sikoyo en application mpona koatake bato yo tala nga nayebe na bakonzi nayebe na bato voilà okokangela na kati ya pasi wana okoyeba ndo oyina bato or ezosenga d'abord mosala nzambe moko aye wana kobondela ndo omona mais force wana oyo etiaki bato oubli et disparaître yango mona na minute ya moke mpo komona ke bamakambo nyonso ezongi na prière voilà okomoka moko relation ekenda kala nde kokabelanga makasi akenda kaka boye voilà babiloko toloba yango na kobengisa bato boya tosambelaka elongo bosabone masimu ya chaîne prière eza chaque jour ngamo na obema ngo ya minute mpe koma toza 3 fois na journée chaque 22 heures chaque 5 heures et puis chaque 11 heures du matin na compte YouTube nanga botape évangéliste Écoute TV bosabone po bozaka en tout cas 5 heures na ngoya wana prière soko ozosambela mingi atoza na étoile moyen ndoki apusana ata babwaki poison molimo moyen ekota parce que oza na ombre ya nzambe amen lelo bato balingi osambela te
lelo bato azomona prier bakomo mona oneti mutu moko boye fatigue aventurier pasteur baolia biso kaka mbongo rien pasteur nyonso bakeseni te baza ndenge moko te eza na baoyo ndenge na uti Afrique du Sud na compare na yo omona ke na Congo na biso eza bato mosusu bamikomisa bapasteur akoza passe nzala eza makasi lelo soki mpe bakompagne ye basociété bambongo baeglise ebele okangama mais baoyo nzambe abenga bango nde baotika bakozala kaka voilà yango moni na otalisa bana nzambe afungola bino bato mosusu lelo oyo bakombezo ya ndenge ndeko na biso okende akoze eloko nzambe atie kati na yo bandoki bamonaka étoile bayebi terminus esika nini nzambe akokomisa biso soki oza na kati ya protection ya prière te bakotelemela yo soki bonzambe eza te okende yango moto na nzambe foko boya kata babilo mosusu otie publication bato baye na se wana koloba mosusu le contraire oyo yo ozali effectivement. C'est très important. Bâtiment de ténèbres. Pourquoi baloba le contraire? Voilà. La vidéo na biso net bako kanga photo. Voilà. Baké nango quelque part bio pozo ebate. Ngai na prière, na bisa même ba na nzambe. Mutu nyonso lukaka yo na ndako nganga. Même na Facebook. Oui. Même na Instagram, même na story. O atala photo na yo. Azwa. Moto ekite sika bazali. Makasi. Moto na nzambe kitaka. Amen. Osokopo moto kitaka na zo ebisa bino. Nzambe basakana na ete. Soko lingo vivre longtemps sur la terre, n'attend tozali mi bomba na prière. Amen. Moi ya ezati. Siko mutako mi bomba ndenge ni na kati ya losambo, ye moko ayebake na état o nazali, ba difficulté ezali na état o nazali maladie, po distraction musupe kota na ba membre famille. Ole ba memela yo ba pasteur, bango bazaka na distraction ba kili ya komela, mutu mususu pe ko mona na mususu azana état wana, ba memie so epanganga po ba yeba nanya ngo so ba keteka e papa. Surtout pour nos lobby, il y a un azar qui est sabba dans Zambie. Effectivement, on a bobomi mutusu deux fois. Na otalisa mingi ba na Zambie. Problème mignon so ozanango peut-être ndeko zola nangana. Amen. Ko consulter ngangate, ko benga magicien moto bomona baleka ba YouTuber na benga ndeko lango kota na kata malédiction okoteka amna yo. Okoma na point de contact déjà na mutuana. Ngangana kozana possibilité ko manipuler à tout moment, de près même de loin. Muto bela ata malade on lequel bino ndelo oui et ko lekela biso maele mais nzambe ko lekela ngo maele jamais amen nzambe ba lekela kai maele ti amen Jésus Christ a choix kate ba la nzambe amen o ko zobela o ozo ko bote kanami o ozo zo libala ti o komi paniqué longola crainte qui tisa motema amen il y a des serviteurs de Dieu au soko arande likamuno moni solution amen même de loin vraiment même de loin nazo bisayo vraiment vraiment même de loin mutakoki ko bika na kondima na moko ndenge à travers kondima un tout d'abord Bible lobby les justes vivant par la foi soki kondima ozana yango omonika ndengo ndimaka kenga na kozwa mobali na obala ndimela pe Yesu bongo que Yesu za capable ko pesa ngeloko na zo rêver on kanisa même ndeko azobela soki to eto bondeli yo moko muto malade ozana na kondima te prière kozala stérile mais prière pose une efficacité il faut yo moko muto babonde pour nous d'abord na kondima ngaba to bena bonde na téléphone mutu muso na libanda Congo abiki afuti billet avion aeti ko lukanga awa pour remercier nzambe bazali eza mama moko na Hollande mama na biso na bika la cancer be testé na prière à téléphone baza tellement ébélé on expérimenté grandeur ya combat Jésus Christ na ba prière de loin amen mais ko senga muto za na kondima pour prière auto sala à vivre impact na ngona vie na amen. C'est quoi le diable a tchaka esprit à doute, a tchaka esprit à murmure, moutazo douter. Il a quoi ni la résultat à foi. Vraiment. Et les résultats à foi na vie directement. Doute, peur, crainte. Il a quoi mis ça, longola yango, boaka. Donc comment le système moi rappelle moto na Nzambe na habité sur une exhortation ou bien thème il a biso le lot to continuer na biso na ba question na ngai na habité ndo orienter na suka mais et ça na moi idéologie mo rappelle ba comment on pona ko attaquer moto à mon na même na boy na kozwa évangile écouter mais akoki ko simba ka kata na msud ni lamba mingi ezapena ba plateau na biso ndeto ya boy to ebani mitu pardon to ebani bilongi mais mitema to ebani te moto ko ya kale msud bo support atie
moi ndika na ye to na kitika avandi boyo mona ka muta fandi me atiki biloko na ye na musu na ba téléphone mona ka na musu ndeni depuis na musu na pesa mutu tel téléphone na nga simba ba pe des arasu malungate diable akumi ko utiliser ba na place na musu tozo kana teke akoki ko zala wana ndenge nini mwana nzamba akoki ko zo ba précaution na makambo wana nyonso. Bon, premièrement, Bible lobi na biso. Ouais. Celui qui se protège, les mal ne le touche pas. Ok. Mouto ami batelaka, mabe comme la keti. Il faut qu'on soit prudent dans la vie. Bible lobi, l'homme prudent voit les mal de loin et se cache. Si on est prudent, on est prudente, mabe moye comme l'eau ezati. Parce que na ba vie ne to vivre boy. Il faut qu'on s'amène la gamine nzambata li sakonde état d'âme ya mutu. Ok. Pour kangamana muto za la bien na mutuana, il faut za la sur na ye. Est-ce que mutuana yona ebisaka bana nzambe boy. Sambela kana nzambe akutenso na batu oyo baza prêt à kokufa pona yo moko. O baza prêt. Non, oui. Ba ami bazali penzo tali mutu lokola Jonathan na roi David. Mwana ya Saoul. Jonathan na David. Bible lobi na 1 Samuel chapitre 18. Premier verset, Bible lobi Jonathan lingaki David lokola motema na ye. C'est ça l'amour. OK. Sambela na nzambe akutenso na bato bako lingo na vrai amour. Amen. Pour Jésus qui s'a recommandé biso, aimez-vous les uns les autres. Amen. Ezali amour ezali likabo nzamba pesi biso. Mais malheureusement biso to kutana na entourage na bato bazaka la amour na biso ti. Vraiment. Yoza na amour ya bato mais bato bazaka na amour na oti. C'est très dangereux. Étant qu'un enfant de Dieu, il faut que senga nzambe atindelo bato. Ya malamu. Ya malamu pembe na yo bako sungo bako soutenir yo bato lokola ba Ur na ba Aaron. Na montagne Moïse azobonde la Moïse alembi mais Ur na Aaron bazui maboko ya Moïse ba soutenir ye pour Moïse abonde la nzambe pour bitumba bazaki na ngo na ba Malek ba Israël balonga. Vraiment. Il faut qu'on za na bato bongo o ba ko décourager ote mais bato ba ko soutenir yo o ba ko aider yo soit na mission ou bien l'église ou bien na ba faire ou bien na société pour on soit un plus mais bato ba ko longola un plus na vie na oti. Vraiment. Mutuloko la apôtre Paul na Actes des Apôtres chapitre 28. Apôtre Paul ba memami na île de Malte ba kiti na butu ezaki penza na période ba hiver. Ba kuti ba barbare bazo to la moto bango bande to linga ko kufa. Paul pe ayetolaki moto na bango. Mais to moni moto ba ningo ba yambela ki ngi kufa. Paul asali nini? Ake ko luka ba koni pembeni ayeko bwaka na moto ba ninga po moto sa nini? Epela. Tout autour na biso faut qu'on a bateau ba ko renforcer vie na yo mais et non plus bateau ba ko détruire vie na yo. Vraiment. Paul a renforcé moto baninga sanini et peli. Mais il faut qu'on comprendre que bato nyonso ba renforcer bango te. OK. Pour tangu Paul a renforcé moto baninga moto peli vipère abatama ki na kati ya banyo na kati ya mabaya wana vipère yo ki chaleur ya moto vipère bimi et ko soit Paul a secoué vipère nyoko wana na moto nyoko wana koi akufi ba barba batali babi mais muto faki akufa bizo de tonde ko yoke na kala aza mortu mais ndenge ni batiki ti ayati ne siko mais batali bakasa ki Paul akufa ba moni Paul toujours azaki en vie batola ba changer ki langage les enseignements moneni pour nous tali ça que on peut aider mais il ne faut pas aider n'importe qui voilà oko sunganga mais oroko sunga yeti. OK. Oroko sunga ye mais oroko sunga o kunati. C'est ça. Ozo comprendre. Mutu so sungi après avoir ko aider yo. Mutalinga ya kufa ne mais au PC respiration tango zongi vivant abaluke et belé basala. Yango essentiellement munene apôtre Paul atalisa biso. OK. Et la plupart abato bongo yo sungi ye abaluke liyo suka na bango pesaka mabe. Bala nzambe belo bola nanga bakute na bato bongo na. Ebele. Donc c'est un peu ça enseignement mukina na tel ça. Vraiment. Merci moto na nzambe. Ba o balandi biso lelo okoisa bango ndenge nini et puis à chaque parcelle. To comme na niveau nini betela ngo c'était au PC horaire église et puis au PC place nini o biso to luko à part numéro de téléphone bato ne soigni bazo yo ba ko atteindre yo et puis programme il y a intercession na nini na chaîne. Voilà. Merci beaucoup. Merci
merci beaucoup maman Sainte Nzamba pambola bino partout. On a moni po yamba est-ce que pasteur mususu ba lukala musuko le kama ki po le kapa so ta yona chaîne. Non, chaîne on est uniquement à prière. Otiki normal. Les chaîne ya prière matin, prière midi, prière soir, prière. Koyamba batu. Et nazaki na objectif ton nazaki chaîne wana. Mutu na mutu faut un objectif. D'ailleurs na lazo remercier yo. Grâce na yo zo ba lien chaîne yo automatisé chaîne wana la plupart ya bato mingo ba benganga na chaîne na moko za bato ba abonné na yo. OK. Ah en tout cas na landa ko mingi pa maman Sainte na yepe koto pona sambelaka. Ozo mona donc na remercie makasi nzamba pambola ko kisaposa motema. Amen. Ya mi balé na osenga vraiment région denga na chaîne YouTube Évangéliste Kouchou TV. Vous tapez na YouTube, abonnez-vous massivement. Léon à 22h, 1h du temps, nous avons une forte prière d'attaque. Comment prière? Prière d'attaque. Quota ligne, maman Sainte. Chaque 5h, prière d'attaque matin. Et puis chaque 11h, prière d'attaque midi. Heure de Kinshasa. Vraiment. Boye, bien aimé, prière, on a battu témoigner fort. Forte prière. Et ça n'a une exhortation. Bien aimé, na osenga na bino bandeko bwana Kinshasa bwana bezo bo région denga l'église toza na commune ya Ngalema na quartier Kamunganga na Ozone avec Kamunganga venu directeur numéro 14 toza la demande ya achat parcelle ndeko na ngai kopesa nzambe kopesa za bien metale sika ni kopesa soko bwaki na sika ya mabela malamu e koboto kozwa retour mais ngana yebi nzambe na saelaka na seki na bino mutu nyonso nga contribuer pour na achat parcelle l'église numéro d'angezali benanga contribuer so ko ça na lopango olingo pesa biso ba kontanga lema ouais o pesa biso o kabeli nzambe eza na ngolo côté na mona bato kabiba amen pour na nzambe oui na bato kabiba un niveau pour na nzambe na yebi ko za no za na capacité à soutenir œuvre nzambe o nzamba ko toucher au sala pour na achat parcelle sala yango de tout votre cœur et Jésus-Christ va vous bénir amen yami ça tout nzamba pambola bino merci beaucoup na maman Sainte papa na pamboli nzambe na monyo lisu na kendaki na songi lokumu ezonge pa na nzambe na yembisaka bato Yesu soki ndeko tika no koyamba Jésus-Christ c'était le quoi mokonzi po bikisi oko ko répéter simalanga Seigneur Jésus-Christ na fungoli motema nanga na yembi le quoi mokonzi pe mobikisi limbisa masumu nanga koma kombo nanga na livre de vie libela na libela na kombo na Yesu Masia. Amen. Amen. Zamba Pambola pasteur Cathy Santos à Winnipeg depuis Canada. Zamba Pambola Florence Aguizo, merci beaucoup. Mes droites à maman pasteur Cathy Santos. Binonyo sur la Winnipeg. Zamba Pambola Aguizo à la TNC. Nagoya côté Akuna. Zamba Langa Pambola Bino voa makasi. Pe nazong si le coup pas Nzambe comme on a maman Sainte bonne état. En tout cas, toujours. Merci évangéliste Kouchou. En tout cas, tu vas s'abonner à évangéliste Kouchou télévision et vous allez vraiment malade parce que ma prédication, ma maté, surtout prière vraiment en tout cas. On a une équipe Mobimba et ça là vraiment bien ma casse. En tout cas, à chaque parcelle pesali olingo sunga na etonga nzambe ya kokaniselo le sambela na biso to éviter bino ceux qui vont sala ni. Biso en tout cas, to sambela en plus on a mon pasteur ya makasi koleka biso vraiment en tout cas to sambela kana biso babiloko ya mike wana biso awa ele raté amen so ko na ta discrétion to bando fanda ka to ki oh yeba kei mais biso tango ezo ya bantomo bazomona eloko moko te koleka wa soki nzambe ala kisite nzambe apambola yo moto na nzambe apambola pe bato na nzambe nyonso yo batala ka puis basabona na Capage télévision tokutani prochainement na numéro ya sika bye Capage TV Capage TV